Bienvenue dans votre chaîne Esengo TV à travers votre émission Nasa la Nini. Bandeko Esengo na biso ezalaka tant nyonso ko mona bino bozali ebele bozolanda biso na Esengo TV koyeba ke bozali ebele ezali lolenge bozo benga biso lolenge bozo pesa biso ba makanisi lolenge bozo pesa biso ba suggestion na bino na bakako ezokomela biso na Esengo TV na masolo to lisungi ya bandeko bozo benga biso na Esengo TV lolenge bozo réagir ezosala biso vraiment plaisir komona ke tozali bomoko toza ensemble entre biso tozo sala pona bino et na bino bato bozo landa biso. Merci beaucoup. Là je vois depuis la France, je salue Orvine bon PC Boto, merci beaucoup. L'histoire na biso ya lelo ezali ndenge na otaki ko promettre bino dernièrement que tozali na ndeko na biso moko na Angola à découvrir abandaki ko suspecter attends qui était mais subitement comme ça aye ko découvrir que maman naye aza na relation amoureuse na mobali naye yango lisolo to bingi to beta siko parce que l'équipe moi mikolo ebele to prometa ki bino ke to kobeta bino lisolo ko mais tellement to zala ki pe na makambo ebele ya kosala na makambo e komela ki biso na Esengo TV yango sala ki ke lisolo ko ezo moins retard mais to tika ki pe ngomba te parce que ndeko ebisa ki biso to zela asala ba investigation naye asala vraiment ba preuve oye ko la seke maman naye azo bimana ndeko naye bongo ko pesa biso lisolo naye mobimba et to pesa makanisi ndenge tozo sumba ba ndeko nyonso to sumba pe pour te bisaye asala nini alors lisolo na biso ezali boye ndeko na biso ya mwasi na mobali naye basali 8 ans de mariage basali 8 ans de mariage na 2020 oyo tozali. Alors, ndeko na biso balingana depuis 2012 et ezalaki na janvier ya 2012. Na 2012 balingana, donc balingana na 2012, disons balingana na avant 2012, mais mariage ezalaka na 2012, mais balingana avant. Alors, maman ya mona mwasi oyo alingaka libala oyo ata mokete. Alingaka yango te pourquoi? Selon la raison na ye, alobi que mobali oyo ekolo wana ye alingaka yango te et puis mobali azali pauvre. Mobali azali pauvre. Ndeko oyo mwasi babotama 4. Babotama 4 yana bango ya liboso aza na Allemagne, ya mibale aza na Amérique awa, ya misato ezaye ya 4 ezali cadette na bango petite sœur na bango ya suka avant na ndako na ye mona mwasi oyo a beteli biso lisolo oyo. Alors lisolo na biso ezali ndenge nini? Tango bavandaka mukolo mususu ebembe moko baza na Angola po nazala clair na lisolo nanga lisolo likambo oyo problème oyo ezoleka na Angola mais bazali communauté na biso congolaise ebembe moko eyotaki kozala na mois de décembre na Angola na Palanca. Alors esemaki ndenge ezalaki mutakufi bakendaka ebele to participer na matanga ndenge ezalaka. Alors ndeko na biso ya mwasi na mobali na ye babongami ndenge ezala bazokende bembe mobali na ye azwi programme moko appel moko ya rapide ke ye aprécédé ne bembe c'est parce que ndenge ezalaka mobali ebisi mwasi na ye nga na kei yo o rejoindre nga kuna na matanga nini eyei kokoma ntango akomi na matanga ndeko na biso ya mwasi ntango akomi na matanga akuti mobali te atuni bakamaradi ya mobali bakamadi ya mobali bayebisi ye mobali nazalaki awa me bande koswana mama na bino bafandaki quelque part awa na matanga na mama na bino mais tomoni badeplace moke bazalaki neti bakeboye mona moni normal mama na nga na mobali na nga bazalaki moni yango vraiment sans problème camarade ya mobali na ye moko mwasi na ye kaka na matanga donc mwasi ya camarade na ye abende mopandi abandi koyebisa ye alabi moni ndenge eza boye eza na likambo moko ezoleka yo oyebi yango te mais likambo yango ngana koye kotika oyo na likambo oyo te e nakoki koyebisa oyo yango te brutalement comme ça parce que ça va te choquer mais eloko na koyebisa yo solo na mobali na yo bien yebisa ye akanisa ndenge bobanda et ayeba mama na bino combien de fois akombata ye combien de fois alinga ye te mutu na ye esala parce que
oyo bazo sala to éviter maman na bino azo sala yango pourquoi bande commence à ekoya ndenga izalaka abi tout ce que tu viens de me dire je n'ai rien compris essayez un peu à cause la clair na ba parole bien sur ebisinga elingi koloba nini camarade ya moi si ayebisi alobi maman na yo na mobali na yo moi nazo suspecté bango c'est comme si bazana makambo moko boy mais entre temps ndenge azo betela ndeko lisolo ayebi déjà que bazali na relation amoureuse parce que camarade ya mobali na ye donc mibali na bango baza ba camarade mwana mwasi azalaki choqué penza makasi c'est parce que monaki yango andimaki te ke mama na nga akoki kozala na biloko moko boye andimaki yango te mais lokola bayebisi likambo oyo aboyaki nde balobala lingala kobwakisa yango aboyaki konéglige yango atiaki yango na motema e na butu ntango bazongi ndako atimi mobali na ye mais comment yo boye na tozalaki na matanga tofale tokende nzela moko ozwi appel oyebisingaki nakende yo kende na kolanda yo na matanga kuna naluki yo ozalaki te qu'est-ce qui s'est passé non bengo telefone ekangama qu'est-ce qui s'est passé mobali ndeka ezalaka nde mibali bazalaka raison na bango et puis bon d'accord mais mobali ayebi te ke mwasi déjà ayoki lisolo moko boye bandeko nini ekokoma lobi na ntongo mwasi oyo mwana ndeko na biso oyo ya mwasi esika avandaka bazali 3 portes lupango ndako moko eza ya pasteur e ndako moko ezali ya ndeko basambelaka na ndeko oyo ya mwasi église moko mwana mobali oyo asambelaka mpe na église kaka wana ya bango bandeko nini ekomi mama wana basambelaka église moko abengi ndeko oyo ya mwasi lisu na ndako wana le lendemain alobi na ye naza na lisolo moko nameka koyebisa yo mais lisolo ozoyebisa yo naza na mposa na panza bino te mais naza na mposa bozala mpe na lisolo yo na mobali na yo c'est parce que lobi likambo moko esalamaki na komprenaki yango bien te est-ce que mama na bino azalaka vraiment mama oyo abota yo ou bokutana kaka na ngola ndenge ezalaki na ngola okomi kobenga ye mama e oprésente biso ke eza mama na yo abino c'est ma maman biologique eza mama na ngai oyo abota ngai abi d'accord lokola eza mwana oyo abota yo pas de problème mais bosolaka mingi na mama linga mama asungaka yo na couple na yo et non à détruire couple na yo deuxième personne bandeko mobali akendaki mosala na buta mobali aye par curiosité moi si c'est la toute première fois azwa telefone ya mobali na idée ya kovérifier na idée ya kocontrôler bandeko ntango mobali ake kosokola mwasi azwi telefone ya mobali bandeko naza na baimage wana na telefone na nga naza na nyonso bacapture d'écran tout naza na yango c'est parce que lisolo oyo ekokende molai bandeko mwasi ntango azwi telefone akoti na répertoire ya mama na akoti na répertoire akoti na conversation ya WhatsApp ya mama na bango na mobali na ye bandeko makambo ndeko oyo ya mwasi akuti eza insupportable akoki kosupporte yango te akuti baconversation oyo akuti na mobali na bakoma na niveau wana te akuti bafoto oyo mama na bango azotinda mobali na ye bafoto oyo ezali vraiment que oyo mama koki kotinda yango te oyo meme bolingo komi ndenge akoki kotinda yango te babiloko mpenza tozoyoka vraiment epe bamoïse mbiye wana bafoto wana oyo tozoyoka ezobima kuna na makambo bamoïse mbiye bafoto wana bavideo bandeko na ngai mwana ntango amoni yango mwana azalaki tellement choqué azalaki tellement na kanda mais tellement azali mwana oyo aza na maîtrise ya vie asambelaka vraiment alobi mama na biso aedika biso mais moi je n'ai pas compris pourquoi maman arrivé tina po ya kosala makambo boye likambo komi ndeko na biso ya mwasi eza yango wana bandeko sikoyo ndeko na biso ya mwasi alobi Dave ndenge eza boye papa na biso akoma mutu moko boye je peux dire maladif na sens nini bato batension papa na biso aza mutu batension aza mutu moko bakomi déjà mikolo makasi te metala kaka afrique na biso alors makambo oyo soki nayebisi ngo papa ekoki kosala ke papa
akoki perdre la vie parce que ça likambo mokete bandeko na yebisa bino likambo moko nasala parenthèse moko tant tobetaka masolo oyo tant tosolaka na bino masolo oyo ezalaka te mpo tolekisa temps ezalaka te parce que on a manqué à faire ezalaka te parce que biso d'ailleurs na poto tozanga mambo osala te loba bato basalaka te mais biso tosalaka ma je travaille dans la vidéo ya kosala comment nasalaka tant tobetaka masolo oyo elingaka koloba te ke tobetika mpo oyoki esili non elingaka koloba ke tobakisa mwa baprudence mwa mayele tobongisaka mpe basense ya bavie na biso bamama boteyama bandeko basi boteyama bandeko mibali boteyama bapasteur boteyama baleki na biso boteyama tobetaka masolo opamba te tobetaka masolo c'est parce que tomeka kobongisa bisika oyo eza mabe c'est parce que na monde ya lelo mabe vraiment ekomi ebele mabe ekomi ebele malamu ekomi mokie mabe ekomi tellement ebele bandeko soki tozomeka kotelema te mpona kosolola soki tomipesi kaka na batéâtre tomipesi kaka na bamusike topesi kaka na baprédication ya église c'est bien mais tomekaka kosolola ngo tozwaka mayele na baniveau moko ya baboye toyeba nini ezoleka donc makambo mpo ekomelanga te il faut nasala nini yo ndeko mama oza na mwana na yo oza na bana na yo comment kolinga okende kaka kobima na mobali ya mwana na yo pourquoi mpona koganye nini oyokaki mpona mobali wana sentiment nini oza nango oyo okomi na niveau ya kobima na mobali ya mwana na yo bandeko tobetaka masolo opamba te eswa quand même biso tozwaka masolo otango ndeko azobenga ozomona kindeko azoloba ngo na souci quelque part okonisi lokola azokosama ntango atindeli bapreuve donc équipe Esengo TV ekiti kuna équipe Esengo TV ya Luanda ekiti na terrain emoni bapreuve etali makambo nyonso ça fait mal ça fait très mal des choses comme ça des choses pareilles ça fait très mal bandeko tobetaka masolo oyo po tozala mayele na vie ngana loba ntango nyonso mokolo moto okufa ayebaka te lobi liwepo oyela okufi otiki bana no ndenge nini vie na yo osali yango ndenge nini après la mort il y a une autre vie na loba air nyonso moi je suis chrétien malgré que c'est motivé ezaka mpona bachrétien te tobongisa bomoto na biso vie na biso tobongisa yango pourquoi olingi kobima na ndeko na yo ndeko mobali obala mwasi na yo mwasi kitoko boza bien 8 ans de mariage omonika kobima na mama na ye oyo ndosala amour na mama ya mwasi na yo pourquoi gagner mpona koluka nini ozalaki séduit na nini bino mibale na mama na mobali oyo keli nivo bandoki bozali tobongisa bavie na biso merci na kani parenthèse alors ndeko na biso ya mwasi ayebisi biso boye alobi de nga nazoyeba te likambo oyo eza trop brutal toza na bana misato ya 7 ans ya 5 ans na ya 2 ans parce que toperdra mwana moko avant tobota mwana oyo ya 2 ans toza na bana misato bango misato baza basi alors likambo oyo solo miongo brutal nakoki koperdre libala nakoki koperdre papa na nga nakoki je ne sais pas nasala nini nasola na bapara ya mwasi na nga bazaka mpe mosika na Congo biso tozala na Angola mama na mama kofatikala kaka na papa nasola na bapasteur na biso mpe ya lelo confiance mpena il faut makasi liso parce que toomona makambo ebele je ne sais pas pourquoi alobi na nga ndenge wana je ne sais pas alobi na nga bomo pourquoi abi makomona koso wana pasteur na c'est parce que pasteur na nga akosekanga eloko alobi na nga wana c'est parce que pasteur na nga akosekanga nayebi te pasteur akoseki par rapport à quoi est-ce que pasteur ne adragaka ye wana nayebi te bolimbisanga bandeko mais eloko alobi naki nakokomisango pasteur na biso te parce que soki na biso pasteur na biso akosekanga ye je ne sais pas pourquoi alobi ndeko wana bandeko mwana mwasi ayebisi biso alobi yebisa bandeko ya Esengo TV bayebisanga nasala nini naboma libala sans que nayebisa mutu parce que mobali dernièrement avandisi ngai azosola na ngai que na otanga kombo ya mutu te na mobali azoyebisa ngai o chéri na nga mon amour naza likambo moko mpona yebisa yo mais likambo yango eza facile te nakokai kosala likambo yango te mais nayebi te soki nakoyebisa oyo yango ndenge nini c'est pas la raison. Les pères de Bali Kamara, le lelo tozali
4. Bon, ben, comme si vous êtes dans les 5, mais si on a vérifié que nous allons le 4 février. Alors, tu vois, c'est dimanche le 2. Tant que vous avez fait un peu de temps, mais ça n'est pas cité. Alors, vous voyez, ça ne peut pas être asala nini nina koki kozala c'est parce que vie na ye ekomi kokende ya kokufa ekomi kokende ya mabe ndeko na biso ya mwasi asala nini ndeko na biso ya mwasi asala nini bandeko c'est triste to lekisa RT to betaka masolo opoto zala to bakisa connaissance na makambo to yebite kaka bandeko na biso basala biso mabe kaka ba parents na biso bazosala biso mabe yango yo soko za na mama na yo azwaka yo lokola mwana pesa ko ba conseil atalisa ko nzela ya malamu yo kela mama na yo parce que la maman ya mabe na mokili yo bazali ba papa ya mabe na mokili yo bazali lelo tozomona yango même pasteur na yo akoki ko détruire vie na yo même ndeko na ko détruire vie na yo même voisin na yo patron na yo na mokili mutu nyonso ko détruire vie na yo bandeko mokili komi mabe mokili komi mabe tango za ko beba bandeko faut que ça président na makambo nyonso faut que milengela na makambo nyonso bandeko bosu bandeko ya mwasi tout ce que ndeko ya mwasi asala nini ndeko na biso ya mwasi asala nini abo malibala est-ce que abo malibala tala ndeko na biso ya mwasi ayebi singa yibalobi David soki na moni clarté que na lekisa makambo kaka na sala pe na bato ba comprendre pe le côté je vais empoisonner ma maman na côté la maman na poison bandeko na tala niveau a commis si moi na ye tala makanisa ko si moi na ye na mutu c'est parce que basa bambanda elles sont devenues des rivales mais maman na mutu na a évité que moi na a évité déjà makambo nyonso azana ba preuve nyonso azana na téléphone na ye na ba capture d'écran tout azana na ba téléphone na ye maman a évité que moi na déjà découvert makambo nyonso même mobali a évité mais bazona la mbetu moko moi ça ko ko mobali yango zomona ke makambo komo endela kufika kaboye eloko moko te alalaki après tozomona makambo ezokoma mingi mwana mwasi oyo soki esprit moko boye kotele est ce que akoki mombali ote na butu na pongi mpa asali likambo mpe mombali akufi bandeko te bakotambosa bavie na biso naloba r nyonso ke bolamu na yo yo moko moto liboso koobongo koobenga bolamu ya epa na yo mabe na yo mpe moko kooza mpe auteur ya malédiction ya mabe mpo na vie na yo bandeko lesolo na biso ezali oyo tosunga ndeko na biso ya mwasi ndeka tosalaki mpo na x oyo abotina papa na ye pareil tosala mpe na ndeko na biso oyo ya mwasi ekozala vraiment esengo ya mingi ekozala vraiment esengo ya mingi nzambe apambola bino nde nalobaka wana minapesa badédicace na ngai wana vraiment ekoki kozanga te c'est parce que bandeko esengo tv bozozala na biso ensemble bozala na biso elongo bozokende toujours na biso toza vraiment na esengo ndenge bozopesa esengo tv mpe esengo lisusu mama Agnès na Australie na papa Jean-Paul vraiment couple na bino nazosepela nango makasi boza mama mikolo boza papa mikolo mais bozolanda esengo tv nyonso tozosala esengo tv bozolanda biso mpe bozopesa baide na makanisi na bino Agnès papa Jean-Paul depuis Australie bambote na bino ebele merci na ndenge bozosunga ndeko x oyo abotaki na papa na ye merci beaucoup Orville Bompese Boto na France merci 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 3 fois merci comprendre merci Judelvin Zita na Kinshasa merci Abe Mokumu merci beaucoup na pesi merci na famille na Mobimba ya Godé Kimani ya Maxime Kimani merci ya Kim Kinkela grand merci beaucoup yebisa ma belle sœur ya Nadine Odia moi c'est mon louba yebisa ye ndeka tosolaki makambo eza na koka ndengwana eloko échanger na moté flash ya Silo mon ami merci beaucoup bandeko na moni tokomi vraiment na suka ya émission na biso nzambe apambola biso nzambe abatela biso tozozela ba réaction na biso comme c'est ndeko moi c'est asala nini après peut-être 2 jours ou 3 jours